très chers frères et sœurs, Wabino, le missionnaire à Jésus, Papa Constant Nabi, et Nazongi les sous du Bosso Labino, pour la Kokabola et le Gonabino, Mayenzambe a Pessinga Lelo, pour Tokabola ensemble. Lelo Yamutuya Katina, exhortation Nabiso Ezali Nini. L'exhortation Nabiso Yamutuya Lelo Oyonzambe a Pessi, et pour Tokabola et Longo. Ezali thème Nabiso ya Lelo. Thème Nabiso ya Lelo, Ezali Boye. La source de ma malédiction. Boyo kabino moko motuya ya thème Nabiso. On peut comprendre pourquoi toloba la source de ma malédiction. Ezali kola moto azali koyeba pe azali kondima. Nazalaka na malédiction na ngai. Natambolaka na malédiction na ngai. Boni boni mingi batunaka. Ke ngai na tondi na malédiction. Ke ngai nazalaka na malédiction na ngai. Ngai nazalaka na ba pasi na ngai. Ngai nazalaka na ba maladi na ngai. Mais lelo ya mutuya oyo nzambe apesi biso po to kabola lelo. Exhortation oyo tokosala ngai na bino lelo. Po ete nzamba aiba kofungola pe ko toucher mitema na biso. Po moko na biso aiba ko comprendre pe ko yeba nini ezalaka kati na ngai. Soki ba pasi ekomelaka ngai ezalaka boni ke ezalaka nini. Soki minyokoli etungisaka ngai ezalaka nini penza. Eloko nini pena oyo ya minyokoli ekotaka kati na ngai pe tungisaka bomoi na ngai. Me na nyonso ezalaka se loboko na nzambe. Yango wana mingi pe tolobaka maladi na ngai. Ngai pena ba pasi na ngai eleki. Ngai pena minyokoli na ngai eleki. Biso nyonso tomitiaka tango nyonso ya ngai. Lokola ba kluwa yo elingolo ba lokola ba kabela yo yango ya mopiko libela. Ba pesa yo yango deja ya mutuya libela ke yo. Mutuya na yo to pesa yo maladi na maladi. Yo to pesa yo kaka mabe na mabe. Yo to pesa yo pasi na pasi. Yo to pesa yo minyokoli na minyokoli. Mais bande kona ngai. Nzambe akelaka motote po azalaka na bapasi na bapasi. Nzambe akelaka motote po azalaka na minyokoli na minyokoli. Pe nzambe atikala kokela motote po anyokwa makapo na bamisusu. Mais nzambe akela moto na lolenge na ye. Tango tolobi nzambe akela moto na lolenge na ye, elingi koloba. Nzambe akela yo, peye moto ayebi, eloko nini oyo ya latisa yo, uta libumu ya mama. Avant omona sanza, avant omona mokili, uta libumu ya mama. Apona yo tango moso mosali na nzambe. Apona yo pe tango mosusu ozala pe moto ya kokengelaka bato. Apona yo tango mosusu ozala monganga. Apona yo tango mosusu ozala pe moto apusu. Apona yo tango mosusu ozala pe moto ya kosukolaka bandako ya bato. Lokola apesa moto na moto na eloko. Neloko ya pesa moto eza pe na motu ya na yango o ya pesa o ya yebi ekosimba yekati na bomoi na ye. Yango na tozali komona lelo oyo misère sur misère na kati ya bandeko nyonso to. Yango oyo tozali komona bandeko tozali kolela pasi na pasi. Yango bandeko tozali komona bandeko tozali kolela pasi na pasi. Mais pasi wana ewiti wapi? Ya solo nkolo na bilembo akoki pe kopesa yo pasi. Nkolo pa koki kovandisa yo. Apesi pe pasi lokola maladi avandisi yo. Nkolo pe akoki komema yo na handicap moko. Apesi yo pe handicap wana kati na vi na yo.
me ayebi tina yango na kati na makomi nkolo azali koyebisa biso ke nyonso oyo ekoya kati na bomoi na biso esengeli tokumisa kaka ye esengeli tozongisa matondo oyo balobi merci epai na ye nyonso eza koyela biso po mutu ya validaka loka mutu azali kokroche très bien mutu azali koloba ke oyo esengeli esalaka na vie na yo oyo esengeli ezala mpo na yo ezali nzambe yango namoni bandeko mpo tokɔta na mozindo koyeba mabe oyo ezali kati na nga mabe oyo ezali koyela nga pasi oyo ezali koyela nga pasi oyo ezaka ntango nyonso kati na nga oyo ezali kotika ngai te ezali kobima na bomoi na ngai te ezali nini ezali kouta wapi to ezali nini mpenza kati na bomoi na ngai eske ezali pena maladi na nga ezali pena malédiction na nga ezali pena mikakatano ya ngai ya libela mpona koyeba yango bandeko tosengeli toleka kaka na mokanda ya nzambe epai ye mei kolo na bilembo yesu masiya azali koyebisa biso nini à travers bapotre na ye eloko nini baza koyebisa biso eloko nini ye motuya yesu masiya atikeli biso soki totali na mokanda ya Jérémie tokotala na mokanda ya Jérémie na chapitre 15 kobanda na verset 20 na verset 18 ti na verset 21 kolo na bilembo azali koyebisa biso nini à travers oyo ezali koya kati na bomoi na biso totangi na mokanda ya nzambe totangi liloba na nzambe bible ezali koloba na biso nini na Jérémie chapitre 15 verset 18 kino na verset 21. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Pourquoi ma plaie est-elle douloureuse? Et ne veut-elle pas se guérir? Serais-tu pour moi comme une source trompeuse, comme une eau dont on n'est pas sûr? C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel. Si tu te rattaches à moi, je te répondrai, et tu te tiendras devant moi. Si tu sépares ce qui est précieux de ce qui est vil, tu seras comme ma bouche. C'est à eux de revenir à toi, mais ce n'est pas toi de retourner vers eux. Je te rendrai pour ce peuple comme une forte muraille des reins. Ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas, car je serai avec toi pour te sauver et te délivrer. Dit l'Éternel, je te délivrerai de la main des méchants, et je te sauverai de la main des violents. La parole du Seigneur. Que nous tous nous rendons grâce. Tokozongi samatondo pour la lokumu eliloba nankolo. Mais pour la baye oyo pe bakozala na nkokoso ya koyoka pena nini oyo ndeko Jérémie ya asili kolobela biso na mukanda ya Jérémie na chapitre 15 verset 18 tina 21. Na koto la lingala Biblia ezali koyebisa biso boye kaka na mukanda ya Jérémie na chapitre 15 verset 18 tina 21. Elobeli biso na lingala. Pona nini pasi na ngai ezali kusila te? Pona nini pota na ngai ezali kobela te pe elingi kokauka te? Ya solo okosi ngai
ozali kosalisa ngai te. Okomi lokola libulu ya mai oyo ekaukaka. Oyo bakoki kozwa mai tango nyonso te. Yawe azongisi boye. Na Jeremia, ndenge nini otiki kotia motema epai na ngai? Soki ozongi ngai, soki ozongeli ngai, nakozongisa yo na mosala na ngai. Soki otiki koloba maloba ezangi tina, pe okomi koloba yo, okomi koloba maloba ya malamu, okozala lisusu molobeli na ngai. Batu ya Yuda, batu basengeli kolanda yo, kasi yo sengeli kolanda bango te. Na miso na bango, nakokomisa yo lokola lupango ya bibende oyo ebukanaka te. Bakobundisa yo, kasi bakokoka kosala yo eloko moko te. Pamba te, ngai nazali na yo. Pona kobatela pe kobikisa yo. Nakolongola yo na maboko ya bato mabe. Nakobikisa yo na manzaka ya bato ya mobulu. Ngai Yawe moto nalobi boye. Bandeko liloba na Nzambe wana. Ndeko soki otali Yesu Masiya azali koloba na Jeremia nini? Azali koloba na kati ya Jeremie ke boni ozali koloba maloba mabe. Parce que tango nyonso ozali koloba maloba mabe, soki tolani na ibandeli d'abord alobi nini na ibandeli? Alobi boye. Pona nini pasi na ngai ezali kosila te? Soki pasi na ngai ezali kosila te, ezali pona nini? Mituna tosengeli komituna ka nkolo na sali nini po pasi oyo eyeli ngai, ezali kati na ngai, ezali kosila te. Na sali nini nkolo? Eloko sengeli kotuna mwana na Nzambe asengeli kotuna kaliboso pai na nkolo yango. Pona koyeba pasi oyo eyeli ngai. Pona nini? Po Bible ezali koloba na biso na kozongela tango nyonso koyela kati na bomoi na biso. Ezali yene nkolo na bilembo. Moto a permettre yango eya. Yango na soki nkokoso ye kati na yo, ezali maladi na yo te. Ezali mpasi na yo te. Ezali botutu na yo te. Mais ezali eloko oyo okokima liboso na makolo na nkolo olobi nkolo. Pasi oyo eyeli ngai. Maladi oyo. Nasali nini? Pona yebi soki maladi oyo kweli ngai. Yo moko mai o permettre, yo nkolo na bilembo permettre. Maladi oyo eyakati na ngai. Soki topusani lisusu moke. Pona nini? Pota na ngai ezali kobela te. Ezali na baye oyo pe balekaki na banzela ya baoperation baopere ye na maladi songolo. Me banda baopera ye pota wana esilaka te. Lelo kozongo hôpital loba kozo me pota wana ezali kaka kozala na ye esilaka te. Okomona pe pota wana eza kosala ba infection te. Pota wana eza kosala infection te, kosala pe libulu me esilaka te. Me zonga na makolo na nkolo ba nkolo na bilembo. Pota oyo nkolo eumeli basanza bambula ezali kosila te na sali nini? Kolo la kisanga eloko na sali etele misangai po pota oyo esila. Po yo mei muto tie pota o kati na ngai. Parce que nyonso koyela kati na bomoi na ngai ezali utie pai na yo. Sans qu'ils aient quelqu'un. Sans kotia mosapi. O noko muto apenga pota oyo. O koko muto apenga pota oyo. O ndeko na nga muto asali nga boye. Te. Yo mei kendana na relation na Nzambe. Soki topusani lisusu kati na mokanda na Nzambe elobi boye. Ozali kosalisa ngai te. Okomi lokola libulu ya mai oyo ekaukaka.
oyo bakoki kozwa mai tango nyonso te. Moto abandi kolela mona mokili alobi na komi lokola libulu na mai oyo esi ekauki. Mai ezali kobota susu te, mai ezali koya lisusu te. Tala ndenge moto akomi po pasi eleki. Asali nini? Soko tali na mituna wana nyonso abosani nde Nzambe. Po apusani pembeni na Nzambe te, abosani Nzambe. Eloko nini alobi pola nini alobi abosani Nzambe. Eloko nini ememie po pota wana pe esilaka te. Eloko nini ememie po libulu na mai wana mai ya lisusu te. Eloko nini ememie ke pasi na ye to maladi azana yango ke eza kobela te. Mes très chers frères et sœurs, il y a parfois tozali koluka ba source. Il y a un problème où ezali ko na kati na vie na biso. O tolobaka ke ba malédiction eza kolanda ngai tango nyonso. Bazali ko beta ngai tango nyonso. Nazo ko ba malédiction tango nyonso. Or ngai na likambo na moto te. Oh ngai na likambo na moto te. Mais ba malédiction ezali ko uta wapi? Nazali ko ba pasi na ngai ezali ko uta wapi? Mais ndeko na ngai yebaka ke tout et oyo nyonso ko na kati na bomoi na yo ezali oyo Nzambe permettre. Eloko moko te ekoko kota na kati na bomoi na yo soki Nzambe a permettre yango te. E eloko nyonso oyo eyakaka na bomoi ya mwana na Nzambe, Nzambe a permettre mais ezalaka na solution. Mabeka kapo ba oyo bali pembeni na yo bazali ko souffrir. Bango ba yebite bango yo kayo te ai bango pe bandisi bango makanisi ko bokende mosika. Mais kola na bilembo oyo atiaki yo nisika wana ayebi tina. Bandeko, il y a parfois makambo susu eme makabiso po mona toko makakobenga maladi na nga. Ngai ba pasi ezo lingo tika ngai te. Mais parce que ozali mosika na Nzambe. Ndeko na ngai na koyebisa o lelo. Parce que ozali mosika na Nzambe. Otiki Nzambe mosika yango wana ozali lisusu na kolo na bilemo pembeni te. Soki totali mokana na Nzambe na se elobeli biso nini? Na miso na bango na kokomisa tozonga na likolo. Yawe azongisi boye na Jérémie. Ndenge nini otiki kotia motema epai na ngai? Bandeko na nga. Yesu alobi boni ndeko na nga ndenge ovandi na ndako olobi ozali koyoka pasi. Olobi ozali komitungisama. Olobi pasi na yo ozali kosila te. Yebaka ndeko na nga na butu ya lelo to na moi ya lelo naza koyebisa yo ke otia Nzambe mosika na yo. Wana ezali ya liboso. Ya mibale pe kozala. Otia Nzambe mosika na ye te. Mais etabolino kaka kozala malamu te Nzambe avandisi yo. Pour ce qu'on t'a dit à Sima, alobi boye. Nzambe alobi boye. Yesu alobi boye. Soki otiki koloba maloba ezangatina pe okimi koloba oyo ya malamu okozala lisusu molobeli na ngai. Elingo ba tako mosu tolobaka. Pe tozali koloba na bandeko. Mosika na Yesu ezali kufa. Bandeko na ngai mingi bazali kosakana na yango. Azali kokanisa ke po Nzambe apesi nzoto makasi. Na kosala bambiance. Na mela nanga masanga, na langwa, na mela ba cigarette modèle na modèle. Na zwa basi zomi, na boma batu, na iba, na sala boy. O parce que na ali makasi. Nazali kozwa mbongo na ali bien. Nzeli konanga na koyebisa mosika na Yesu eza kufa. Nzambe a permetaka kozwa temps ya kosukola mwana na ye. Nzambe a permetaka na kozwa temps ya kobongola mwana na ye po ayebi eloko oyo eza kati na yo. Ayebi eloko oyo eza kati na yo. Mais ezali na baye misusu ba oyo bazali ya Nzambe
se sacrifier kapona nzambe batambola kapona kobanga nzambe me bango babundanaka bitumba ya bato mosusu azwa oyo ya ye moko ya libota na ye afelisi yango na maboko na nzambe azwi ye moko mei nzoto na ye aza kobunda bitumba ya bato nyonso oyo azali komona liboso na ye e yango lomonaka tobengaka baretour wana baflèche ya bitumba oyo monaka bato na nzambe oyo base sakrifia bandimela nzambe bamikaba mpo na nzambe ntango bakotaka bitumba ya bato amikitisi atiki yesu akamba ye asunga ye ba oyo wana oyo pai bomoni yesu alobi ke soki olongoli maloba mabe otamboli na nzela na ngai mpe na kobanga ngai loka nazali na yo ntango nazali na yo eyebaka nyonso ekoya ekobeta yo ekoya nango bebeti yo ningisi yo me lokola yo otambolaki na kobanga nga okendaki bitumba oyo ngai mei natindaki yo okendaki na kati ya bitumba ya ndeko songolo azali kobundana mikakatano natindi okende kobondela mpo na ndeko wana ntango yesu atindaka basaleli na ye bakende bitumba ya kokende kobunda na priere mpo na kosunga ndeko moko azali kosouffrir na malade na baproblème yebaka ke bandeko oyo babangaka nzambe bazalaka akompagne na yesu ye mei etanga kokoma na esika wana priere oyo ya kotutola ezali yesu ye moko azali kosala me retour ekoya na yango ekozwa mpe ye eningise mpe me ekosala ye eloko te yango wana soki omoni nkokoso eyeli yo otali otuni nkolo na bilembo nkolo na ngai na bilembo nasali nini nini esali mpo navanda lelo pasi oyo ekoteli nga euti wapi natali nkolo likolo natali na se namoni mabe epai nasali te namoni etamboli na ngai ezalaki malamu me nkolo nayebi soki navandi ezali yo olobi ovandisa ngai ndeko na ngai koma na réflexion wana koma na koyeba grandeur ya nzambe koma na kozwa ebonga ya nkolo kopesa ye tika kotanga diable atangaka nzambe te tika kolokotaka ba gauche droite bazali soki tolobi diable existaka te tokosi ndoki existaka ye wana diable ye wana motema mabe mais soki ya solo mikabi na nkolo okomona loboko na nkolo ekosala mpo ye avandisi yo ayebi ntina avandisaka biso ntango mosusu etamboli no ndenge ozala kokende se batieli yo bakali soki okontinaki olinga kokweya na yango apesi yo ya motuya ekoki kovandisa yo ebuki yo mpe makolo ebuki yo nzoto ntango mopepe wana eleki omona atelemisi yo alwali yango namonaka ya bana na nzambe oyo nzambe ye moko apesaka lokola ya ngai moko témoignage oyo eyakaka na yango eya na yango nakokende pa ya monganga nakoti baexamen nakokota biloko okomona mpena moto alingi okufa lelo me ntango bakosala baexamen to eloko ya te c'est là okocomprendre ke eza makambo na nzambe c'est là oyo okoyeba ke ezali nzambe avandisaki ye me ozali eloko osali te me nzambe avandisaki yo parce ke ya de combat bakomba wana eyaki soki olekaki kaka olingaki okontinue kaka na ndenge ozalaki okende olingi okutana bakomba wana elingaki otanto koleka mabe mais Dieu qui connaît l'homme qui a créé sur la terre nzambe ayebi moto ya akrea kati na mokili oyo ayebi moto nyonso plan oyo ozali kosala mpona mwana na nzambe nzambe so atelemeli yango mais lokola alingaka kotraverse bana nde na bepreve mpo afungola bana na ye akolisa bana na ye yango namonaka nzambe atikaka bepreve mosusu ntango ayebi ozali ya ye obangaka ye otambolaka na ye mpo akolisa yo akopesa yo mpena okutana face à face na bankokoso wana ezalaki koyela yo atali mpena moni mwana na nga azala kolenda me ozala kolenda na bomoto na yo te ozala kolenda mpo ozali na ye mei oyo apermettre ke okoma te esika oyo bitumba ezali eye moko moto abundi mpe bitumba wana me yo mwana na nzambe osentir ke nakomi na bitumba mpe nabundi bitumba epe nalongi bitumba
ndenge na kati ya mokete lobaka na longi bitumba or Yesu muta longi tumba na yo po ye muta tindaki yo na nzela wana yango no mona ka oya mwana na Nzambe ye elalisi mwana na Nzambe ekomisi paralysé ekomisi soki nini mais bakokende ba examen batala mais moto lokolo ekosala te mais bakoke babime lokolo yango ezosala mais moto oyo nzoto ezali ya kokufa mais bakokenda bito omona eloko te nzoto eza nango malamu soki mokolo wana ekoki oyo piège oyo batielaki ye na baoyo bazali kokombattre mwana na Nzambe soki kaka Nzambe abwaki bango omona telemisi moto na Nzambe alobi ale continue nzela mosala na nga yango na momoni na liloba alobi ke oyo toka ngo bien la liloba elobi pela nini toloba ya monoko te mais toloba oyo Biblia elobi soki otiki koloba maloba ezangi tina pe okomi koloba oyo ya malamu okozala lisusu molobeli na ngai batu ya Yuda basengeli kolanda yo kasi yo osengeli kolanda bango te na miso na bango nakokomisa yo lokola lopango ya bibende oyo ebukanaka te bakobundisa yo kasi bakokoka kosala yo eloko te pamba te ngai nazali na yo po nakobatela pe kobikisa yo nakolongola yo na maboko ya bato ya mabe nakobikisa yo na manzaka ya bato ya mobulu ngai Yawe moto nalobi Nzambe alobi soki otiki nyonso azali koyebisa oyo sikoyo na baoyo babangaka ye te baoyo bazali kotambola na nzela na mabe baoyo bazali kosala mabe bokotala bino moko bandeko na ngai lokuta etonda biso bamontage bato bazali kosala bamontage ya ku komonte bato baku etonda biso bato bazali kosala bamontage ya scénario etonda biso tokomona na bareseau sociaux moto akozwa motu ya moto akati azwi nzoto ya motu moko boye azalaki na ye kaka polele abakisi likolo abotala ndeko makambo asalaka esali te eza ndeko wana te bamontage ya ku tala ndenge baza kokabela moto lisumu oyebi na eloko te ovai no na ndako me bazwi nzoto ya motu moko aza bolumbu bazwi kaka motu ya motu wana balongoli bazwi motu na yo batie ale bazwi yango na réseau sociaux babambi ale bandeko mpe taka bakomona ye azalaka boye me bakoyeba te ke montage ya ku bato oyo bali kokabela bato masumu bato oyo mosala na bango bali kokabela bato masumu epuis okomona biso bana na mboka omoni kaka na réseau sociaux boye bakabola okaboli tala ndenge nini lisumu ekabwamaka me bandeko na ngai balobi la malédiction existe la maladie existe pasi existaka na vie ya moto kozanga existaka na vie ya moto maladi existaka te na vie ya moto ezalaka eyataka okokimela yango wapi na nzela epai na nkolo po oyo apesaka maladi moto moko alukaka maladi aza te moto moko mpe alukaka kokufa aza te moto moko ayebi mokolo maladi ekoyela ye te moto ayebi mokolo mpe kufa ekoyela ye te moto ayebi mpe mokolo akosala accident te mokolo mpe AVC ekoyela yo moto ayebi na ye te lokola makambo wana nyonso existaka me ezali na moto ndenge Nzambe aza kotrace yango ezali na moto bitumba ya diable soki eyeli yo epuis ezwi yo elati yo esali mosala na yango parce que oza mosika na Yesu nakotalisa bino eloko moko mpo bocomprendre ke suka ya bisengo ya mokili esukaka kaka na koyeba kobenga Yesu mbangu okotala lelo mokonzi to moto alingaka le mpe kosambela te me lobi soki akufi bakomeba ye wa corps na ye na église ozali kobela olingaka lobaka Nzambe te me soki okomi mpena sérieusement malade bandeko no basambelaka bango wana
Là, vous avez un homme qui est dans l'hôpital, vous avez dit que vous avez langa, vous avez musali na Zambaya, vous avez langa. Vous avez dit que Lukanan, Yesu. Mais la majorité a battu ma benga kandengu wana bande konangai, bazali baye oyo, nzambe sa pona. Lokola atali siye mabena ye, azolo batika, azolo batika, azolo batika, azolo kate. Fimbo nzambe ekwe ya kate, ekwe. Ce qui ekwe, ebeti, ezupe sika, omona kal elalishiyo. Nzambe akotali sa yo ti connaissance ya yo moko elamusa yo po ndimela nkolo. Lokolo zali oya yeso aponama deja. Soko ndimeli nkolo, okomona luboko na nkolo ekosala. Pe ekotele misayo. Elongoli okati na boumbu. Elongoli okati na malédiction. Elongoli okati na maladie wana. Ebimiso okati na AVC. Ebimiso okati soki na maladie nini. Linga koyeba. Kotia nzambe no liboso. Linga koyeba. Kokaba nyonso. Oyo koya yo liboso na nzambe. Tika bomoi na yo na nkolo. Bandeko na ngai. Soki totali na lombango. Kaka na Jérémie. Un chapitre. Donc Jérémie chapitre 1, la verset 5 et le bénéfice. Avant que je t'aie formé dans le ventre de ma mère, je te connaissais. Et avant que tu fisses sortir de son sein, je t'avais consacré. Je t'avais établi prophète des nations. J'ai répondu à Seigneur éternel, voici, je ne sais point parler, car je suis un enfant. Et l'Éternel me dit, ne dis pas, je suis un enfant, car tu iras vers tous ceux auprès de qui je t'enverrai. Et tu diras tout ce que je te donnerai. Ne le crains point, car je suis avec toi, pour te délivrer, dit l'Éternel. Puis l'Éternel étendit sa main et toucha ma bouche. Et l'Éternel me dit, voici, je mets ma parole dans ta bouche. La parole du Seigneur. Toki na koto na lingala na Jérémie 1, 5 et le beli bisoboyi. Liboso te na sala yo na libumu ya mama na yo. Na yebaki yo liboso te obotama. Na ponaki yo osale la kangai. Ozala profete na ngai na kati na bikolo. Ngai na zongisi nkolo yawe. Nazali nano mwana moke. Na kokoka koloba na miso ya bato te. Kasi yawe alobi na ngai. Koloba te nazali mwana moke. Osongeli kokende bisika nyonso na kotinda yo. Pe na koloba makambo nyonso na koyebisa yo. Kobanga moto moko te. Pamba te nazali na yo. Pona kobikisa yo. Ngai yawe moto na lobi boye. Sima yawe apusi liboko na ye. Asimbi monoko na ngai pe alobi na ngai. Yo moto okozala molobeli na ngai. Ndeko na ngai. Yango nazali koloba. Na biso banso ke tango opusani pembeni na nzambe yebaka ozali accompagné na yemei. Oyo andimeli ngai alobi kobanga te ozali na ngai nazali na yo. Tango ozali kokende na kombo na Yesu yebaka ke ozali na Yesu Masia. Nyonso oyo kosala ezali na kombo na Yesu Masia. Mais soko tali awa dans chapitre 19 ayebisi biso boye toujours na Jérémie plutôt na Jérémie chapitre 1 verset 19 alobi biso boye. Mabe na yo moko epesa yo etumbo. Kowangana na yo ememela yo mapasi. Boye okoyeba te
omemi ngambo ozwi bapasi wana bobele mpona otiki ngai yawe nzambe na yo pe omoni ngai pamba ngai nkolo yawe ya nguya nyonso moto nalobi boye. Alobi nini awa na Jérémie 1 na verset 19 alobi mabe na yo mutu ememi yo bipa yo komi. Ndeko mingi bandeko mingi bazali kosala bandeko na bango mabe eloko oyo ezali ya motuya. Bandeko ebele bazali kosala bandeko na bango mabe. Mabe ya liboso ezali na lokuta. Lokuta ekomi grenade monene. Ekomi bombe moko ya monene oyo même basale na nzambe, même ba serviteur ya nzambe, bana na nzambe. En tout cas bolimbisa ngai, mais ya liboso pena ba serviteur bana na nzambe, ya peuple ya nzambe ba komi na lokuta moko incroyable comme impossible. Au contraire, alors ce peuple païen, azali moi malamu koleka mutu na nzambe. Ba komi na lokuta incroyable et impossible. Botala bino moko. Après le beko tuna mabe o euti wapi. Malédiction o ezakati na ngezo persister ezolongwa te euti wapi. Il y a des serviteurs de Dieu. Bazo coopérer na batu na libanda. O yo zala handicapé, o yo zala baba, yo zala aveugle. Na campagne wana tana kusala boye ke na bi ngamutu na bikisi yo sute ngamutu na bikisi yo pona na onction puissance. Mais il y a une puissance, on a un moko, auto zango kota kuna ya bikila kila ba gris. Alors, tala lokuta oyo moto na nzambe aza ko memango liboso ya peuple ya nzambe. Balobi, ce que tu as, c'est ce que tu vas encore donner. Oyo zali na yango. Quand yo zali mabe, ozali na bondoki. Oza pe ko transmettre bondoki na ba peuple wa liboso na yo. Et le peuple qui sont aveuglés oh, miso ezali ya kokufa. Miso ezali ya kokufa nazali koloba oyo bazali koyoka yo, bazali kokende ko vérifier na makomi te makambo zali kosala to zali koloba. Kaka amen, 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 amen. Mais makambo azali koloba za lokuta koma yo koloba amen. Yango lokomona suka ya ba peuple ya nzambe bato na nzambe mingi, okomona nzambe atali eleki mingi abomi yo. Nzambe atali eleki mingi atioka tina pasi avandisi yo. Soka talike oyoki ye azongisi yo. Oki anobia oya koyoka ye yebaka nazali kati na ye. Oba komeka yo yebaka bakokoko te po ngai moko nazali na yo. Et puis alobi okotambola na kati na liloba na ngai pe nazali na yo. Bipa inyo soko kenda bi nazali na yo na oya koyoka nga pa kobanga nga kotambola na kobanga nga. Mais yo li koyoka nzambe to lingi kobanga nzambe te. Oyo ezali koyela yo. Ndeko na ngai koloba te pasi na ngai ya solo ezali pasi no po lukaki yango mais non ezali elengi te na kosepela mpe tozala na pasi comme yo mpo kokosepela te nazala na pasi okoyoka somo mpo koyoka mawa yango wana pusala pembeni na nzambe. Ndeko na ngai soko pusali pembeni na nzambe okomona loboko na nzambe, okomona nini oyo nzambe asalaka ya motuya na oyo akoya pembeni na ye. Mingi ngai nalobaka owali mwana na nzambe. Mais bien aimé, essayez de regarder un peu. Nzambe azali tata na biso. Oya keli ngai na yo. Ça veut dire nzambe azali moto oyo okoye ozali ne loko ya kobombela yete ya mi ya kokosa ye. Ngai okoye kokosa nga. Pona yebi komona motema na yo te. Nakoki komona motema na yo te. Ngai okoye kokosa ngai. Mais nzambe okoye kokosa yete. Alors, le kola na koyiko kosa nzambe te po ye avandi kati na motema nanga. Azali komona motema nanga na sengeli koya na vérité pa ina nkolo. Ezala ya ndenge nini ndeko nanga eloko li ko sala. Ezala ya motu ya ndenge nini. Ezala soki ya mikaka to ya ndenge nini ndeko nanga na kosu yo te. Mabolongo na se yebisa nkolo na bilembo. Atozali komona likambo zali ya mabe. Meza ko tinda ona nzela wana. Yebisa ye kolo na bilembo. Tala naza koluka papier. Mais mutu aza nango ye.
naza kosenga zo ngopianga te nalingi na yeno yibango me nkolo me yango nde mto kofungola nga dossier kotoyo me nkolo nalingi na ngai te mpo na yebeza mabe makambo oyo nalingi na sala kolo sunga ngai nazwa papier na ngai na voix na ngai normal nalingi nazwa papier oyo naza koluka nalingi nazwa ebende oyo nalingi nazwa mbongo oyo na voix normal nkolo nalingi na kobenda ya ye te mpo naza motema eza kotinda kaka na benda ya ye oza koyebisa nkolo na bilendo vérité mpo motema naza kotinda oyiba me lokolo oza conscient bandi kobelela nkolo obi nkolo bimisanga leloko oyo satan azali kokangisa ngai kaka nazwa ya ye nazwa mbongo na ye naboma ye natele poison nkolo bimisa ngai yango mpo soki osimbenga te nkolo mpo eza kotinda ngai nakende esika wana azali tata na yo tout un enfant mwana nyonso oyo ayi na bosembo ayi na vérité epai ya tata na ye amoni motema na ye amonaki deja bapense na ye avant même alobele nanu me ntango amoni mwana nati mabolongo na saba ndi koyebisa vérité ya ye okomona vela nzenge nini nzambe akoefase bapage wana ya mabe oyo etelemaki liboso na yo oyo ezali kotinda yo mpo ke nosala eloko wana ya mabe me mpo na nzela kaka eloko oyo eza koluka soki mpe ezalaki na nzela na ye eloko wana mpo ezalaki na projet ya nzambe ke okoki kozwa eloko ya boye me akomema na dimension nano asukola yo akomisa nano propre mpo ntango akopesa yo eloko wana ozwa ngo na pete nyonso mpe ntango kosalela yango ekopesa yo babénédiction bamapamboli bamakambo ndenge na ndenge nzambe apesaka eloko mpo na libela nzambe apesaka eloko mpe mema moto na kufa te nzambe apesaka moto eloko mpe mema moto na debauche te nzambe apesaka moto eloko mpe mema moto na bondumba te nzambe apesaka moto eloko mpe mema moto na kufa te na maladi non nzambe apesaka moto eloko mpo evanda epersite zo esika oyo tolobaka na lingala elenda pene etelami moto mpe mopepe ye ekoningana me ekobouge te eningani nango mekei te ekwei mpe te me mpo okóma na esika wana ndeko na ngai yeba na kobanga nzambe yeba na kosunga na nzambe vérité me boni lelo oyo ayebiki asalaki ne mabe ayebiki ye moto abomaki moto oyo ayebiki ngai moto nasalaki likambo ya mabe ngai moto nayibaki mais alingi koloba vérité te mokomona mpe azokosela moto mosusu pembeni moto ya bato bakangi innocent mais ye atikali na ye innocent bakangami na prison mais oyo bakolo makambo baza kotambola na bango baza koyengayenga bango baza kokontinue kosala mabe mais Dieu il le sait ne croyez pas que Dieu est aveugle quand nzambe azali nzambe bakufi aza komona te mais il le sait pourquoi il a permis ntango na utakolo balebandeli nzambe ayebi kokolisa bana na ye amoni bana babangaka ye oyo batambolaka kotosa ye nzambe amemaka bango na badimension mosusu yango wana mingi nga personnellement nalobaka un vrai homme de Dieu un vrai mwana na nzambe oyo abangaka nzambe atambolaka na nzambe soki alekaka epreuve moko te amwana na nzambe te alibanda na Yesu oyo azalaka ntongo midi pokwa bisengo na bisengo ntongo midi pokwa azalaka bankokoso te ali eloko te pour moto oyo se sacrifiera pour les autres aza combattre aza kobunda mpo na bandeko na ye aza kobunda mpo na bapeuple moto wana azalaka bakomba parce que azokota na kai ennemi alo ennemi akosala nini retour soki retour wana epai na ye te naso na kati ya libota na ye yango nemonaka mosaleli na nzambe tu azwaka bitumba mosaleli na nzambe avandaka tranquillité oyo aza ya nzambe ya solo okoyeka ye azalaka kaka na bitumba okoyoka bakobokele maladi me yoka lobi atelami bakokomisa ye olemi lobi atelami mpo aza eloko na nzambe parce que Dieu le prépare ses enfants après il avance okomona soki apréparé oyo apusi yo atindiki yo yo wana batisi yo c'est pour ça la Bible nous dit élévation kokoli komatisa mwana na nzambe ezalaka kaka na ye moko nzambe nzambe ye moko moto azali na élévation nzambe moko moto amatisaka moto ya mokili te akoki kopesa mwana na nzambe grade moto ya mokili te moto apekaka moto grade yali mwana na nzambe yango nalobi awa nayebaki yo déjà depuis libumu ya mama ntango natindi yo epe esi na consacre yo déjà prophète yo esi na consacre yo ke banquier yo kuna médecin yo kuna policier
Ah, ça pesa biso uta libumu ya mama. Ko kanisa tende konanga. Toyaka ko luka yango soki to koli to komo luka ba grade wana te. Soki obotami ba para ba kuma nzala na nzambe okoli na bonzambe yebaka okokokisa mission ya nzambe okomona ke oui ngala bomoyi na ngai ta nzambe atianga boyi. Tokomona leo na mboka na biso bakobenga mutu kuluna yesi ya bota maka kuluna. Bakobenga mutu oshiki shege ya bota maka shege. Mais ali nzela oyo ngai moko na zwi na kati na bomoto na mokili yango wana na komi kuluna. Nzela ngai moko na zwi kati na mokili yango wana na komi shege. Mais oh Dieu, nzamba benga kuluna te, nzamba benga shege te. Sors! Réclamez maintenant, papa. Tant que vous avez maintenant, on a kuluna te na kombo na Yesu. Récupérer l'identité on nzamba pesa ngai. On récupérer l'identité na yo. Tant que Bible sur mes peuples périt par le manque de connaissance. Mais quand tu as la connaissance, tant que vous allez na koyeba, que oh les ali mabe, na bi na une décision na bimi. Comme on nzambe. Ndenge ya kusala kati na yo. A cause de vraie identité na yo, a zuli selio. Na kombo na Yesu Masi. Un enfant de Dieu doit prendre des autorités. Tant que monelo. Il y a parfois mutu ana passe, ana malade, azul bandeko yaka. Moi na nzamba sola abanga kate lokola biso to ka sonite. No passe goye la na bindeko, musana nzambe yo ndeko yaka bonde la ponanga. O tu no bi, mais yemo ka musana nzambe o se ka bonde la pona ipona ni. Non. La Bible nous dit là où il y a 2 ou 3 sont unis dans mon nom, je suis parmi eux. Ndeko tant vous en passe benga. Beaucoup ami bali basatu, bo bombarder. Tant vous êtes unis nzambe, oyo utua, ozu réponse benga bala na nzambe, bo sambela. Ezali ba kombe yaki. Bo sambela, bo komona. Ya mona ka biso bala na nzambe soki ye, to benga bala na nzambe boya, to bondela, bo bondela pona ngai. Ngai moko pe na zakati na bino. Yesu ye mei a siéger wana. Bongo tangu ba bombe ko banda. Ndenge ni ba yino ba kimate. Ya wana nde kunanga yebaka ke la malédiction na yo ezalaka te. Yo moko bengi malédiction eya. Malédiction na yo ezalaka te. Maladi na yo ezalaka te. Bapasi na yo babotana bapasi. Tant que tu as maman ba botio bimi kitoko ozomela ba mbeli ki ozolata kitoko yo bimana bapasi. C'est l'ennemi qui cherche de tous les moyens. Yangwana lelo zwa décision. Ngai na botama na pasité. Ngai na botama muyibité. Ngai na botama pona kobomate. Ngai na botama moto lokuta te. Mais lelo zo récupérer identité na ngai. Nazali kuluna ta, nazali shege ta. Lelo na récupérer identité na ngai. Ceux qui va diplôme na ngai na zone na classe ali quelque part. Lelo na récupérer ba diplôme na ngai. Nkolo na bilembo. Pesangai musalo pesangai. Pesangai nzelo pesangai. Na bimi na kati ya malédiction. Na bimi na kati ya nyonso tout. Banda lelo nkolo na ndimeli yo. Na koyoka moto na mokilo te. Mais na koyoka yo. Tala baloba oh mwana na nzambe avec autorité. Akoyi kozwa liboso na nzambe. Et puis komona ba yini na yo. Ba nguna ba kokima. Ba kopala ngana. Et puis komona ndenge ko récupérer via somme. Biso ba benga ka biso ba dessin animé. Yaka kanango. Et qui m'a rendu là. Au moment où on a qui a l'union qu'on coupe lobby, rien. Dans un abino. La personne qui va en haut. Na coufaté. Na kozalana bino. Te kino dernier jour yankolo. Ba yana bango. Ba beta na bango. Mais je suis conscient que je crains mon Dieu. Ndekolanga yom to kobeta ka tolo lobi na zo banga nzambe. Po yebi ya solo oyo salaka. Mais tika lokuta. Tika makamba lokuta. Tu vas dire comment on a awa mingi. Ba couple zali ko panzana. Ba nine makambo zali ko sala ba ndenge na ndenge. Okolo ba lobi makambo zo na yo malédiction te. Yo ni nyibu ndimba na kati ya libanga. C'est la ozo me manini. O yi malédiction kati na yo moko. Mais nzambe mtapesi yo malédiction na te. O kele ko lukango yo moko. Nzamba pesi yo mwasi ko luka mwasi na libanda musala nini. Nzamba pesi mobali, ko luka mobali musu libanda musala nini. Oke susu libanda, oboti bana koto tata, obombeli mama na ndako. Lobi tango mama ko prendre ngo oza ko luka malédiction yo moko. Après zo le ba malédiction nanga. Mais ali ya yo ya solo. Mais yo zali na malédiction te. Mon frère, ma soeur. Bima, et pas yomana ki ma be zali, o sala ki ma be, tout bela. Le ba nzambe vérité. Le bela nzambe vérité. Mouton salaki mabe azali en face nous nana kufite
ato yebisi nzambe na sengi pardon nzambe aloba te tala moto osalaki mabe yo aza mopanzi na yo demandez d'abord pardon à celui-là senga pardon na moto asalaki mabe aza liboso na yo nazoki bapele mikolo eleki mabala boni na kati suti ya mboko ya poto mabala boni okovanda na kati ya libala bana baza soki 10 na 10 wana 4 ya tata oyo 3 ya tata oyo kuna 2 ya tata oyo mais oyo tata na ndako avandi yabi 10 nyonso ya ngai bandeko na nga pitofale ya kosakana te na kati ya bacouple lelo alors ozoloba malédiction ezuta papa oye na malédiction na ndako mama okoti malédiction na ndako ndako ekomi pitopale oyo tolobaka somo ya kosakana te. Or vous savez oyebi ye moko etamboli nini tozali kotambola na kati na ndako. Dire la vérité, Dieu est là pour toi. Alobi nazana mpo na bino nazana na yo na oyo akotambola na kobanga ngai okomona loboko na Nzambe. Mais il y a des choses qui arrivent dans votre vie. Ezwa na kati ya bomoi na yo na kati ya famille na bino ezali komenace. Monsieur Baté, qui est responsable? Mais parce que c'est moi. Ngai motunali responsable. Parce que ngai mutuna utiko lokuta malédiction na libanda na yena ngona katianda. Malédiction ezalite pa ina Nzambe. Maladie ezalite pa ina Nzambe. Nzamba kele mutu baza na kolongo nu. Okuta na bitumba. Soko zali bwa na Nzambe okuta na bitumba. Mais comment ezali gérer na nkolo ye moko. Et ça de l'autre côté. Nzambe ali kana kopambola bana na Nzambe nyos. Na buta lelo te na moya lelo zwa décision ke ngai nazali na kotambola na vérité na comme ça Nzambe vérité pour na bima na bankokoso na bima na bapasi na bima na bamenace ezali koyela ngai Nzambe alingi biso Nzambe azali na biso na mikolo koya toko continuer koyeba nini tokoki kobonga na lisusu po ete to bima na bitumba tolongwa na ba condamnation oyo ennemi azali kotiela biso toali bana na Nzambe tokotambola na vérité même à la ciment tokutani na sujet o Nzamba kopia biso Nzamba le kana kopambola bino bo continuer kolanda biso na YouTube le missionnaire en Jésus en pluriel to na Facebook le missionnaire en Jésus to na chaîne na biso direct www.maisondelavérité.fr bo s'abonner na ba chaîne wana nyonso e kotinda eteke bo za la brancher tango nyonso mais na chaîne na bino tango nyonso tu bemission nyonso même bolukaka oye leka bokokuta ngo na kati Nzamba likana kopambola biso nyonso Nzamba likana kopambola bino na kanisi bomoni tango ekoki meto continuer le société sengeli ko respecter tango ya émission. À la prochaine. Wabino le missionnaire en Jésus Papa Constant Lalu Mutuna Ezali 06 12 04 10 22 pour la Baïs Bazali en France. Pour Baïs Bazali, Libanda 00 33 6 12 04 10 22 Nene Zali Kolekanase. Nzamba de Kalo Pambo Labino, soutien Nabino et Paï Nangai, Ezalaka et Sengomi, Yamwana Sepelaka, Uzala Liboso Nabino. Amen.